Balandi ya Bukamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya mpe mayele ya bayindo. Bukamu Television emesana komemela bino ba emission kaka ya kitoko. Ba emission oyo eyaka lisusu kopesa pole na kati ya mabota ya bayindo. Ba emission oyo eye lisusu ko changer mentalite ya bayindo. Matondo mingi na bandeko balandi ya emission Monzele oyo ekelama na likanisi ya kolakisa biso lolenge nini esengeli na biso bayindo mpo na kosalela monzele. Emission na biso ya mokolo mwa lelo, tozali bongo biso moko te, tozali na moko ya ba esthéticienne oyo baye na plateau na biso ya mokolo ya lelo, tokabola na bango makanisi na nkombo ya Nengwa Dimbi Nzinga. Mbote na bino, Nengwa Dimbi. Mbote, Nengwa ya Banzunza. Boni bino, kimia ezali? Kimia eza na kati etumba. Toyebi te na présentation tosali, soki tozangisi to tobakisi, bokoki koloba. Namoni eloko ezangi te. Matondo mingi na bandeko balandi. Wana ezalaki ya présentation ya invité na biso ya mokolo ya lelo, Nengwa Dimbi. Avant tokɔta mpenza na mozindo ya mama ya likambo na biso mokolo ya lelo, biso na bino tokosolola ete ntina ya maquillage eza nini. Donc mama ya likambo na biso tokosolola bino na biso ezali ete ntina ya maquillage eza nini. Nengwa Dimbi, avant tokɔta mpenza ya mama ya likambo na biso, maquillage mpo na bino eza nini? Matondo mingi, ndenge Banzonza, na kopesa biso maloba. Maquillage mpo na biso eza kaka kobakisa bonzenga likolo ya bonzenga. Donc maquillage eza kaka kopesa mwa lolenge moko na kati na bote ya bonengwa kwa to kozala ya bonengwa. Yango wana kaka mwa bipale wana kaka, yango nde tolobelaka maquillage. Ntina na yango ezalaka mpona kobakisa kaka. Donc moto aza ne bonzenga ya kobotama ye moko, bote na ye eza nango ya kobotama, nde tobakisaka bipale wana tobengaka bo maquillage. Matondo mingi, Nengwa Dimbi. Nengwa Dimbi, bolamu nini oyo maquillage ekumbaka na bomoi ya mwasi? Bolamu na kati na ebele, bolamu eza, bolamu na yango ezaka nde touti kolimbola wana, kozala ya ye moko nengwa ezali na yango. Nde yango touti koloba ete eza kobakisa lolenge ya bonzenga oyo tozomona ete soki tobakisi, nde yango eza kosala ete bonengwa to monzele ya mwasi emonana. Donc ezomonisa lokola mwa kobakisa mwa frappe moko boye na kati na bonengwa. Yango nde tolobelaka maquillage wana. Donc kozala ya maquillage eza kobakisa bote ya bonengwa emonana makasi kwa. Nde bolamu maquillage ezo Bolamu na nka yango wana. Matondo mingi, Nengwa Dimbi. Nengwa Dimbi, mpo na nini kose maquiller? Matondo mingi, ndenge Banzonza. Kose maquiller eza kaka ndenge tokoli na kati na mokili yango, toye kokuta na lolenge oyo tokuteli mokili yango ezosenga ete moto soki ase maquiller te, mpo na ye azokomimona ete aza ya kokokela mpenza te. Kose maquiller eza nango na lolenge mibale na kolobela yango. Soki ose maquiller, eza mpo ndenge yo ozolingela ete nase maquiller mpo nayeba na kobakisa lolenge oyo nauta ye koloba ete obakisa bote likolo ya bote to kitoko likolo ya kitoko. Normalement eza kaka na kati ya lolenge wana, parce que eza kaka lolenge wana, le beauté oyo oza nango eza lokola neti ya kokokela te d'après mokili ndenge ezilingeli biso kwa. Mais na eloko tala boye, tozala na biso déjà ya kitoko ya kobotama. Donc Nzambe déjà asala biso kitoko. Nzambe asala biso déjà kitoko. Lokola mokili toye kokuta etindi biso na lolenge ezaki, etango mosusu toza komiyeba nanu te kibo biso moko ke toza nanu kitoko, nde tozokanisa ete soki tomitie balolenge tomitiaka wana, elolenge ya kobakisaka bamaquillage wana, nde yango esalaka ete kibonengwa emonana to kibomwasi emonana. Eza kaka ndenge mokili oyo toye kokuta nde eza bongo, mais en réalité toza na biso déjà na babeauté na biso ya kobotama. Ndenge Dimbi, na kobakisa wana, kobakisa beauté wana ezali kocorriger tata mokeli te? Eza kocorriger déjà tata mokeli. Po tomona moto mosusu. Bakoma kobakisa ya kobakisa, alongoli oyo Nzambe asalela ye, atie sikoyo eza artificiel. Yango tozoloba, donc eza kaka lolenge oyo toye kokutela mokili yango, po ete moto ye moko, ndenge tata mokili akelela ye, azalaka deja na kitoko na ye oyo ye ayeli na kati ya mokili. Mais aye kokuta realite moko na kati ya mokili yango oyo eza kosala ete akoma komimona ete ye azali ya kokokela te. Esengeli na ye amibakisaka lisusu balolenge wana mpo ete amomonana ete azali kitoko. Nzokande na kobakisaka balolenge ya bamaquillage wana tobakisaka wana, nde eza lokola neti toza komi, donc tozo corriger tata mokili to Nzambe, tozo corriger Nzambe na esika oyo tomonaka bandeko mosusu bakiki na ye oyo na naturel oyo ye azala na yango, amoni ete lolenge oyo bakelela na ye yango eza lolenge wana te, nde akoluka soit akata yango na forme oyo toyebelaka wana, ba Nike, basile. Donc akati yango na lolenge eza ke mpo na ye dessin wana oyo tata mokeli akelela yango, yango lisusu te. Abandi koluka ezala na posa na ye ya Nike, okatanga forme ya Nike, okatanga forme ya singa, okatanga forme ya baindien. Tokomi lelo na baforme ya baindien, eza lokola mwa minene minene, ezopesa lokola neti lolenge moko ya kokata te, mais eza deja ya kokata. Donc tozocorriger tata mokeli na balolenge oyo tobakisaka bamaquillage wana. Moto mosusu ozomona azobakisa basile, bapaupière oyo ya miso oyo, tellement mpo na ye amoni ete eza ekokokela te, okomona akoluka lisusu babakise yango, akobakisa mpo ete ekóma na lolenge oyo ye akaniseli. Or tata mokeli ye nde moto akanisela biso na lolenge oyo akanisela biso, asala biso deja kitoko. Ye aboyi wana, aye kozwa oyo akokaki kozwa, abakisi mpo akóma susu kitoko. Nzoka nde ekomisi ye su kitoko te. Na kotala boye, ezomonisa ke oyo nini boye, miso ekomi mpo na nini? Oyo ezalaka bongo te. Mosusu okomona na etaleli ka ya misu na kati na eloko na biso ya mwindu wana, bamisusu okomona azwi lentille, akotisi na esika oyo lentille wana epesa ye kozala na ye, ekomisi misu nde tomonaka bleu, miso ekomi mwa lokola loposo pembe ezongalangala. Yo ozokanisa ete okomi kitoko, nzoka mpe na bato mpe bakotala oyo bakomona ke te, miso ya mutu normal ezalaka boye te. Donc obakisi, eza déjà kocorriger déjà Nzambe. Donc elongo bani te babiloko wana nyonso. Risque wana oyo mpena ya misu, ondima na batya yo, bakotisa yo nini na misu. Misu eza na eloko eza plus cher. Ondima na yo mpena batya yo, bafongola yo liso, est ce que bayebaka no valeur ya misu? Donc ondimi na yo, bafongoli yo misu, balatisa yo misu mosusu, oboyi ya naturel. Est ce que bayebaka ntina tata mokeli oyo atiela biso basile, oyo atiela biso bakiki oyo? Bayebi ntina te. Bakoyeba ntina ndenge nini, ndenge alanga banzonza? Pamba te bazangi boyebi. Na kotalaka biso na kati na religion africain lelo, lokola tozwi boyebi na nzela Fumukusu Kiamza mpa na Ngola, baye kotalisa biso ete biloko wana nyonso tu wana eza na ntina moko te. Ntango moto oyo amiyebi ete eza na baconséquence nango to mpe eza na bambeba nango oyo ememelaka bato, nakanisi moto akotia te. Mais lokola bazangi boyebi wana, yango ezosala ete amimoni ete soki atie bongo nde malamu, nzoka nde ekopesa ye mpasi lobilobi. Ebele bato ya lelo bakomi ya mosusu na bakokoso ya bamisu wana, bakomi kolata bamanettes, bakomi koyeba na kozanga na bapaupière oyo na bamisu, pamba te abanda kobamba basile wana na batango moko eza ke ya kibolenge ne makasi. Amesenisi deja komonisa bato lolenge ya elongi na ye ke ezalaka bongo sans kobakisa basile wana. Komona ete akozala susu motu te, nde ekomeli ye lokola ezaleli. Na kati ya kokomaka ezaleli, epikoli ye na bapaupière oyo nyonso, akomi na kokoso, akotambola lisusu boye te ndenge biso tovandi boye. Soki alati lunettes te, bapoussière oyo mike mike ekimaka boye, ye akozala deya na problème nango. Yango ozomona eloko wana ezali malamu te. Ndenge wadimbi, tozoloba mpe kaka kosemaquiller, kosemaquiller. Tobongola nani kosemaquiller yango na lingala? Kosemaquiller eza nini na lingala? Matondo mingi, ndenge bazonza. Kosemaquiller eza kaka komizipa lolenge oyo ya kiboyokwa oyo tata mokeli asalela yo. Kosemaquiller eza komibomba, komizipa lolenge oyo ya kiyo oyo ozali, lolenge no ya botata mokeli oyo ozaleli, omibombami na se ya maquillage wana. Donc eza lokola nde tomonaka bato mosusu, ozomona aza koko te, neti nde tomona bato mosusu basala bathéâtre, aza ne koko te, mais azojoue rôle ya koko. Donc amizipi lolenge oyo aye ya kibolenge na ye, alati sikoyo lolenge oyo rôle oyo azojoue, oyo ezosenga ye soit asala kikoko. Yango amidéguiser quoi, amikoti na kati na lolenge oyo ya ye te. Donc maquillage na lolenge ya lingala eza kaka komizipa, komibomba kinaturel na yo moko to mpe kozala na yo. Yango wana kaka tokolimbola. Donc eza lokola komibomba, komizipa lolenge oyo ya yo moko, oyo ya botata mokeli na yo atie yo to azalisi na yo. Matondo mingi, ndenge ya bino. Mpona nini mwasi azwaka komizipa lokola eloko ya motuya na bomoi na ye? Azwaka komizipa eloko ya motuya na bomoi na ye. Bon, ndenge touta ye kolimbolela na mituna misusu botunaki biso, eza kolandela kaka mokili oyo toye. Mibu eleki ebele ya makasi oyo loposo pembe ayangelaki mpenza na kati na mabele na biso ya bayindo, esali ete tokomi mwa moke kolanda ezaleli mwa moke oyo ya biso te. Koyeba na komizipaka balolenge oyo ya biso wana eza kaka ndenge oyo tozomonela. Toboyi te, na ngambo mpe ya bakoko na biso, bango mpe bamizipaki balolenge oyo ya bango, mais ezalaki kolakisa balolenge oyo ezalaki komonisa ete moto soki amizipi boye, ezolakisa soit aza déjà mwasi ya libala to mpe aza déjà na ndenge tolobaka fiancé, to mpe azobala, to mpe mokonzi. Donc tozalaki na lolenge ya bamaquillage na biso, ezalaki kolakisa balolenge. Soki otali bango boye, okomonaka te oyo aza princesse, oyo aza prince. Sikoyo lelo oyo, lolenge oyo tokomi komonela bato, ndenge azolamuka, soki atie maquillage te, akokitisa makolo na mbeto te. Soki atie maquillage te, akobima ta na balabala te. Mpo na nini? Komizipa yango ekóma lokola lolenge moko ya yenge lisusu te. Donc il faut ezalaka na batina. Biso ekóma susu na ntina te, tokóma komiboya oyo tozali, oyo botata mokeli atia biso. Il faut nabima kaka lolenge oyo posa ya moto ezaleli, lolenge mokili yango ezolingela yango. Omoni, toza na kati ya kokoso na eteni wana, pamba te bato bamimoni ete kozala na ye moko ekosimba lisusu te. Po soki atie poudre te, atie cils te, akomona ete bato bakomone malamu te. Faut bato bamone malamu, faut atia poudre, atia bacils, atia rouge à lèvre. Wana nde amimonani motu, to mpe amizipi lolenge na ye, wana nde amimonani motu. Kobimisaki boye nyonso tu, akokoka yango lisusu te. Eza faute ya mondele oyo ayaki na ezaleli wana na kati ya mabele na biso ya komiboyisa biso nanu yambo kibo biso moko, komiyinisa biso kibo biso moko. Nde esali ete tokomi komona ete soki tomizipi wana te to tosemaki ye te, toza susu bato te, tokomonana susu te na miso ya bato. Yango ozomona eloko wana eza mwa kokoso, eza eloko moko ewumeli mingi na kati na biso bayindo. Kowuta kobanda wuta loposo pembe aya, eloko wana evanda na biso. Lelo oyo nde ekomi susu ya koleka makasi, ya kosakana te. Okotala mutu boye azokende kaka awa feti te, eloko te, ye wana amitie babote lokola moto azokende feti. Libala te, amitie babote lokola moto azokende feti. Nyonso tu wana eza kokoso oyo loposo pembe amemela biso. Nde esenge na biso tozonga bato, tomilinga nanu kibo biso moko, toyeba ete ata natie na nga poudre te, ata natie na nga maquillage te, baloba ndeni crayon te, naza kaka kitoko. Esenge na biso tomimonisa nanu kitoko na biso moko yambo na mizipaka zipaka yango mpo nayeba na kobimisa nini. Donc eza komiboya kibotata mokeli oyo azalisi nga, nake kolingaka oyo mokili elingi nga. Est-ce wana eza litomba? Eza déjà kofinga tata mokeli. Nayebi te na eteni wana sono kolimbolela bongo, eza kofinga tata mokeli. Matondo mingi, ndenge wadimbi. Tozokoba na émission na biso Monzele. Bandeko balandi, invité na biso ya mikolo ya lelo bauti kotalisa biso ete maquillage to mpe komizipa ezali kaka kocorriger tata mokeli oyo tobengaka Nzambe. Mais biso moko toza nao na babeauté na biso naturel. Oza déjà na beauté na yo naturel, mpo ani oluka ose maquiller, omizipa? Oza da na beauté na omizipa mpo ani? Parce que omizipi na biloko oyo eza na artificiel, na biloko oyo eza baproduit chimique ememela biso bakokoso à la longue. Bakuna koma babenga yango eza susu komizipa te, mais oyo biso tobenga na kilelo, oyo toza na kilelo tobenga yango make-up. Ntango osala make-up, toyebaka ke tozali kocorriger tata mokeli to mpe Nzambe oyo bino bobengaka Nzambe. Matondo mingi. Ndenge adimbi mabe nini oyo komizipa ememi na bomoi ya bana basi? Matondo mingi. Ndengwa komizipa ememi mabe makasi. Moto mosusu to mpe nengwa mosusu to mpe mama mosusu, manzaka kaka oyo aye moko, alingaka yango lisusu. Nzaka lisusu. Alingaka lisusu te manzaka oyo aye moko naturel, oyo banda abotami ntina ndenge akoli azalaka na manzaka wana. Mais motu mosusu, ntango akomi komona ete mpo na ye esengeli akóma lolenge oyo ye azomona bandeko mosusu, abandi komibambabambabamba bamanzaka wana. Ntango akokóma na eleko moko, akomi omonake te, namoni nakomi na kokoso, manzaka oyo namoni esengeli natika yango. Mposa na ye moko eboyisi ye manzaka wana. Mais ntango akotala lolenge oyo ye abandaka kotia, ndenge ememeli ye epasi na bomoi na ye, akokóma sikoyo na kokoso mpo atika yango lisusu. Le manzaka na ye moko ekozala lisusu kitoko te na lolenge oyo yango ezalaka. Komona ezikiziki, ezokizoki, evimbisaka bato même bapembeni pembeni. Oyo bato mosusu ozomona na batatouage batiaka, akomi na ntango moko esengeli alongola ne tatouage wana, mais lokola atiaka yango na likanisi ete ezala kaka, ekomeli ekokoso mpo alongola. Sikoyo biloko ya modèle ya ngambo ya modèle ya bongo, biloko no ya misu, bapoils no oyo ya misu elongwa mpo ebota mokolo nini? Tozomona bakokoso mosusu ezomemela mutu. Ntango mosusu bato bakoyoka yango te na koyoka ya sango boye. Biso tomona mutu mpenza azanga na babiloko oyo ya misu oyo azanga. Basusu mpe bakufi bamisu déjà, basusu mpe bakufi bamisu bongo. Sikoyo misu bakomi kotiaka yo, bakomi kotiaka yo bakole wana. Ntango ozotiaka, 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 ekosuka ebomi yo misu. Basusu ozomona bapoudre kaka, ozomona basorte ya bapoudre oyo bato bazotiaka. Moto mosusu akoloba ke poudre eza nango mabe te, mais kutana na bato bazotiaka ata baniovi oyo bakombo niovi. Eza na baniovi mosusu, soki atia yango na elongi, babouton etondi. Mosusu ozomona azalaka ne mpe moto ya babouton te, akomi koloba: "Ah, ntango nga na bandeki kokola, nazalaka moto ya babouton te." Nyonso wana o mafuta, o mosusu eza mafuta te, aza na eloko moko, poudre moko asalelaka oyo bakomi koloba bango moko, mosusu ya faux, mosusu ya original. Bakoma kopesa ngo kutu bakombo oyo ya boye, oyo ya boye, banimero misusu. Mwa nimero oyo ngai nasalela yango te mpo esalanga boye, ezongisanga boye. Mais po eyebana kokomiso na point wana ya koyebana kokesenisa yango ke ngai nasalelaka oyo, ngai nasalelaka oyo te mpo oyo esalanga boye, eza baeffet oyo bato bakutanaka nango. Ozomona eza biloko moko mabe, bandeko na nga, bandeko basi, eza biloko moko ya malamu te. Biloko nyonso loposo pembe ayeli biso eza naturel te, ezopesa biso mpasi na kozala na biso. Tokomi lokola bawumbu oyo eza ke likambo yo moko olingi na yo yango lisusu te, mais mwa yo tika yango eza te, mpo soki otiki yango, nakoyeba te soki na bato yango mokili baza ndeni. Okoyoka mikolo okiti, mikolo oza su ndenge ozalaka te, okiti. Okiti na nini? Okiti na nini? Mpo boyi na yo kotia bote to bona yo kotia bakiki, yango ekomi problème na bato. Tozomona sikoyo kibowumbu wana. Soki oye pembeni ya religion africaine te mpo omisosola, omiyeba ete te, atako nakozala ndenge nakozala, mokili eloba na yango, mais ngai nakotikala kaka ndenge nakozala wana. Wana nde okoyeba na kobika. Soki opusani pembeni ya religion africaine te mpona kozwa bososoli wana to mokano wana ya kotika yango, ekozala mpasi, mpo zingazinga na yo lisusu ekoluka lisusu edindisa yo kaka na mokili wana, ata yo moko boyi, mpo ete yo moko omoni baconséquence na yango, ndenge ebebisi yo misu, ndenge ebebisi yo bakiki. Bamisusu ngai nayebi biloko ya matoi ya kotobola awa na zolo, mosusu akosala awa awa. Ngai nayebi ndeko mosusu abima kyste moko awa. Ntango atobolaka visi awa, pan abandi komona mokusa, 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 ti ebandi kovimba, ti bakenda koopérer ye, azwa elembo na ye ya mbeli awa oyo ye akanaka te. Nyonso wana eza mpo ya nini? Baconséquence ya biloko oyo tozotiakatiaka wana. Esengeli na biso tozala na bokebi makasi, bandeko balandi, pamba te naza ndeko na bino moyindo, naza moko oyo tozalaki mpe na mokili wana. Lelo oyo na nzela ya Fumu Kusu Kiamza Mpana Ngola baye kososolisa biso kibongai to kibobiso nde esali ete tozwi mokano ya kolongwa na mokili wana. Bino bandeko bozolanda biso, bozela te ntango mosusu bandeko ya loposo pembe baya nanu koyebisa bino ke ya solo bandeko ya bino ya Vuvam bazoyebisa bino makambo ya solo, bolanda yango. Esengeli biso bato tomona makambo nde totalisa bino makambo yango. Nakanisi eza na bandeko ebele mpe bayebi yango, me ntango mosusu bazwi occasion ya koleka na betando te mpo batalisa bino. Eza biloko moko eza mabe, eza mabe, eza mabe, eza na ntina moko te toyebana kosalela yango. Matondo mingi ndenge wadimbi, ndenge wadimbi watalisi biso ete mabe ya komizipa, mabe ya komizipa nde ezokumbela biso ezomemela biso ba conséquences ya mabe makasi koleka na kosalelaka fond de teint, na kosalelaka ba rouge à lèvres, nde ezomemela biso lisusu ezobebisa bapo na biso. Oyo ozomimona ba fond de teint oyo ozosalela, ntango ozosalela nde ezosalaka ebotisaka yo babouton, echange yo loposo. Ndenge wadimbi, bomekana kotalisa bandeko ntango nini tokoki komizipa. Matondo mingi ndenge ya bazonza. Eza na batango mosusu oyo tokomizipa, ntango mosusu soki mokolo no ya libala kwa, soki eke mokolo wana eza mokolo no ya libala, soki olingi komisa ata poudre, otie na yo ata mwa eloko moko ya moke mpona koyeba na kobatela. Toza na ba brillant na biso, babenga nini oyo, bamatalatumbu, otie na mbebo, oyebi na kotia poudre na yo, omizipi na lolenge moko ya malamu. Eza te ke mpo eza mokolo mpe ya libala, omilekisela niveau na lolenge oyo tomonelaka bato ke lokwa lelo eza mokolo na ngai libala mpenza nde naza be. Antuka, antuka, antuka te. Elobi te ke no avant balinga yo omizipaki te. Ekomi mokolo oyo esengeli bayeba na kohonorer yo to babala yo to batomboli yo, ali mokolo wana olobi: "Bon, lelo awa nga mpe na kokufela awa." Alobandi komilukela lolenge oyo ta mosusu yango to balingelaki yo nde na eteni wana, na bangonga wana to na baoccasion ba wana, okoti ata poudre na yo, otie ata mwa Vicks na yo na monoko, esili nango. Eloko nini okomibundanela susu, komizipaka zipaka? Po ete yambo balinga yo omizipaki te, oye kokóma na ngongano ya libala nde okomizipa. Na batango wana okoloba nini? Ata mwa poudre loko eza pokwa, nabima ata mwa bie mpo eza mokolo na ngai lokumu. Eza mabe te komizipa, mpe eza kaka te kaka na lolenge oyo tokolobela ya bamaquillage. Tokanisa ata même soki ose maquiller oto ose maquiller te, est-ce bakoyeba te ke moto mokolo yango ya libala ezali nde yo? Bakoyeba kaka. Oyotala na yo kuta otie beauté te mokolo yango, ezala kaka mpe otie beauté, po edépenda mpe na mutu na mutu. Mutu mosusu akoloba ke no, loko eza mokolo na ngai libala, bazipanga. Mokolo mosusu mpe mutu mosusu mpe komona loko eza na mpe mokolo ya libala te, nazalaka nde nazala. Oyo ekodépendre kaka na mutu. Kotia poudre, kotia mwa Vicks na monoko, ekufelaka nango te, ekodépendre kaka na mutu ye moko. Loba peut-être baoccasion ya ndenge wana ya libala to ya anniversaire, loko eza mokolo ya esengo, okomizipa soki olingi. Mais eza te ke ndenge tokomisa yango lelo oyo, ndenge ozokita kaka na mbetu boye, maquillage, ndenge ozobima na coin ya veni na bino, maquillage, ndenge ozokende kaka na zandu boye, maquillage. Wana nde ekomi sikoyo mbeba, mbeba ya makasi, mpo eza kwa nde tozoloba awa ke eza komilinga nanu yambo yo moko te. Eza nanu komilinga nanu yo moko te. Esengi na biso tomilinga nanu yambo biso moko na lolenge oyo tozaleli, forme nyonso tu oyo ozaleli ya bakiki na yo. Kolula ya moninga te. Loba kaka ke ngai nde naza baforme ya bakiki na ngai, yango wana nde ngai nazaleli yango, ki ngai esili ye na nyonso wana. Eza nango likambo moko ya koloba te ke po eza kaka mokolo ya libala to eza mokolo ya anniversaire okosala là. Ça dépend ya moto na ezipeli yango mpe oyo ekosala bokeseni ya mokolo yango. Matondo. Matondo mingi ndenge wadimbi, ndenge wadimbi na nyonso touti koloba. Tomekana kozonga moke na réponse na bino bouti kopesa biso awa. Bolobi baproduit nyonso bazosalela, oyo basi bazosalela, eza mingi produit eza chimique. Est ce que eza mpe na produit naturel oyo mwasi akoki komizipa na yango? Matondo mingi ndengwa na kopesa biso motuna wana. Soki na ngambo na biso lelo oyo, baproduit naturel soki ezali oyo mpe tokoki koyeba na kosalela bandeko na biso, kolandela lolenge oyo touti kolimbola ete baproduit oyo ya lopusu pembe oyo nyonso eyingeli biso awa eza baproduit moko artificiel. Matondo mingi. Baproduit wana ekozanga te, ezali na kati na biso, ezali. Ezali mpo ete bakoko na biso mpe basalelaki yango, mais na lolenge oyo ya malamu. Baproduit wana tokoki kozwa yango wapi po tosunga mpe bandeko bazosalela baproduit eza chimique? Bayeka ya koluka biso. Ah, baluka ndenge badimbi nde bakokuta baproduit oyo ezali naturel. Ezali. Matondo mingi, ndenge adimbi. Ndenge adimbi, soin de visage ezosunga biso na nini mpe conséquence nango eza nini? Bon, soin de visage ezalaka na batango mosusu oyo moto akoki kosalela yango. Eza biloko moko ndenge touti koloba ke mpasi na biso bayindo lelo, mpo ete lolenge oyo nyonso tu loposo pembe atangiseli biso yango, lokola ye moko ayebi ete apesaki biso biloko misusu, ndambu ndambu etikala kuna epai na bango ya malamu, nde yango ezosala biso mpasi. Ngai lelo nakoloba yango ete soin de visage eza na batango oyo esengelaka moto asala yango. Eza te kaka na pamba boye okosalela soin de visage. Bakokoso eza ya mingi na kati na basoin de visage wana. Soin de visage ebongolaka lolenge ya moto. Eza déjà soin moko ezalaka ya makasi, mais biso toyebelaka yango mpenza te. Toyebelaka yango kaka oke kaka bamase maswe elongi, ogarde kaka beauté na yo. Eza bongo mpenza te. Eza babiloko moko ezalaka esengeli mpenza elekaka mpenza na balaboratoire, eh? Donc basalle moko oyo eza ke eza na bachirurgien oyo babongolaka mpe baforme ya bilongi. Sikoyo biso ekomaka soki osali mwa formation mo boye na nsima ndako, okemba mwa kosala soin de visage ndenge adimbi na eteni wana. Yango oyo tongi tolimbola, eza na bato mosusu ozomona aza na problème elongi na ndenge ya bacicatrice. Bacicatrice moko eza na elongi, cicatrice wana esengeli na ye, alingi yango te, aza na posa ezala te. Nde yango esengaka aleka na baeteni wana po ete babongola ye, balongola ye cicatrice wana, po ete alingi yango te, po ekomeli ye lokola kokoso. Basoin oyo tolobaka ya oyo tozolobela ke soin de visage, soin de visage ezalaka nango biloko moko ya mike mike. Ndenge naza boye, soki basali nga soin de visage, ata basalaki nga yango na batongo, ntango na okóma na pokwa, namoni eloko moko ebongwana mpa na ngai eza te. Namoni eloko ebongwana mpa na ngai eza te, mpo nakozala kaka ndenge nazali. Eloko kaka tomonaka ebongwanaka eza te, tomoni yango mpe te. Mais eloko oyo ekozalaka soin wana mbimba mpenza, mona ete obongwani. Ndenge tozoloba ete babilembo oyo eza ke accident moko ozwaka na vie esalaki omwa elembo moko ya malamu te na elongi, okei na eteni wana ya bato wana basalelaka mpenza basoin ya elongi wana, nde bakobongola yo pota wana to bakobongola yo cicatrice wana, nde ekokomisa mpenza ya solo obongwani. Lelo oyo bato bazosalaka basoin de visage wana, bakokoso eza mwa moke makasi, po ete elongi ya moto to mpe nzoto na biso bato, nga namonaka nakobenga yango eza lokola mwa eloko ya pema to mpe mwa élastique. Ndenge tozalaka ata mosusu, mpo biso mpe toleki na biteni wana, ozomona osali moto soin de visage, étape oyo tokómaa nango ya bamasque wana. So le totiaka motu masque, tolobaka nini? Koningana te, tikala na position oyo ozaleli, koseka te, kosala ata mwa koningisa bakiki te, po ete ye moko masque wana akobendo nano elongi na lolenge moko eza ke ya mabe. Sikoyo esali oyo déjà action moko boye oyo na minute wana okoyebela yango te. Ntina yango ozomona bamisusu balobaka nini? Fin ya bamassage wana ya soin de visage enunisaka bato. So ozosalasala yango mingi, enunisaka bato. Mpo ani balobaka bongo? Mpo bayebi bakendaka kaka. Eza biloko moko tosalaka yango ndenge nauti kolimbola. Donc nga ndenge naza boye, so na bino asala soin de visage na batongo, eke nakomi na pokwa, eloko moko ekobongwana nga nano eza te, mpo eloko moko ekolimbola te ke nasali soin de visage eza te. Mpo na kobongwana te elongi na ngai ekoma ya bino, ya bino ekoma ya ngai. Me tosalaka yango mpo na nini? Mpo lelenge oyo mondele atangiseli biso yango to alakisi biso yango, asukisi biso na se ya makasi. Kasi na makanisi na biso oyo ndenge toyebeli na baklasse yango towuteli, soki osali soin de visage nde okokoma kitoko, okokoma vraiment kitoko. Kitoko oyo okokoma wana ya matoyi, me ya kotala ya misu te. Okokoma kitoko ya matoyi, donc oyoki na yo ke ekomisaka bato kitoko, me okomi mpe kitoko te, mpo basimbi yo elongi yango omoni ke mpo na yo obongwani, obongwani te. Ndenge tokolimbola boye, eza na ba bileko bya ntango ya bato na bato. Moto mosusu akoloba keno ah, ntuka nde naza boye, matokolo to mpe ba biloko oyo ebimi nga makasi, tobenga mwa moke lokola matokolo eza mwa moke makasi, naza na mposa vraiment ekita. Nzoka ntango yo ozoloba ekita, eza bileko oyo ozolekisa ntango mosusu ya mwa kozwa te, esalaka ntango mosusu mabundi na biso ekota. Ntango mabundi ekoti carrément, ba matokolo esala nini? Ekobima. Mais soki mwa kozwa eza nango, ntango ozopema no mwa mopepe no ya malamu, omonake banzoto efungwami, mabundi eye bamoko mpe matokolo ekosala nini? Akobombama na ye. Mais sikoyo na kati ya kozanga koyeba wana, oke kuna bamase mase oyo, bamase mase oyo ekobunga mpe mbala moko te, okokoma neti okomi kaka mowumbu. Nde tozolimbola wana ke biloko nyonso loposo pembe aye na yango eza kaka bowumbu mpo na biso. Okokende lelo, ekobongwana mpe te mbala moko, ekokoma nini? Oyakayaka, oyakayaka, bamasaka masaka yo nyonso wana, mpo esenga nini? Esenga makoki, mbongo oyo okobanda kofutaka mpo ete oyaka kaka na basoin wana ya elongi. Or balolenge mosusu ya basoin eza ya makasi. Biso awa na Congo, nayebi te na bangambo mosusu soki baza mpena na balabo ya makasi oyo eza ke bakozwa mpe miso ya moto, babendi yango ekomi mpe milai, to mpe bazwi zolo ya moto, babendi yango ekomi molai, to mpe bazwi lolenge ya forme oyo okolimbola wana. Nayebi te soki eza awa. Tosalaka yango kaka mpona ndenge toyokelaka yango ke soin de visage en tout cas ezalaka bien, ebongisaka bato na matoi. Ndenge nauti kopesa ndakisa awa ete soki basali nga soin de visage na ntongo, nakokomi na pokwa, nayebisi na nga bato te ke basalaki nga soin de visage. Eloko nini ekolakisa? Eza te. Ndenge adimbi sikoyo soin de visage yango, bayaka na foto, yo moko oye na foto, olobi, oyebisi esthéticienne wana ke te, ngai nalingi osala nga forme oyo, to ngai nalingi nakóma na biloko oyo echange, to eza kaka lolenge baproduit bakotiela yo ndenge esalaka ebongola yo elongi? Na lolenge na bango kuna, bato bayelaka biso soki misala yango so mpe biteya wana ya soin ya esthétique, na lolenge na bango kuna nde baza na mwa balolenge akolinga neti amibombama, to ndenge tolobiki ete aza na mwa cicatrice moko, omoni ke cicatrice wana soki elongwe kati na ye, na baoyo bayebelaki ye cicatrice wana bakokamwa: "Oh, eza ye, ye te, ye azalaka na mwa eloko moko ezala place na ye, mais tozomona yango te, ndenge nini?" Donc na ngambo na bango kuna baza na bahôpitaux wana to balolenge ya bisika wana oyo eza ke soki babi mpena basala yo elongi ebongwana, ekobongwana. Mais pai na biso awa nde yango ekomelaka biso kokoso. Lolenge oyo basukiseli biso, toza limité mpona koyeba na kokóma na baniveau wana. Eza ke okobongwana na lolenge ya bafoto. Nga nazali ngai Ndenge Adimbi, bino boza bino Ndenge ya Banzonza. Nakoloba ndenge nini elongi na ngai ekóma lokola ya bino, bino bokóma noko ya ngai? Nakoloba yango ndenge nini? Mpo biso toza batata mokeli te. Moto azalisaka biso eza tata mokeli, ye moto akabola bilongi. Ezala même obotami tata moko, mama moko, bokomona ke ye aza na lolenge mosusu, oyo mpe aza na lolenge mosusu, mais boza bana tata moko, mama moko. Sikoyo ye na eteni na ye ya bascience ne wana to ya baétude ne asala, ndenge touti kolimbola, loba na bacadre ya bacicatrice, na bacadre ya babouton. Babouton ekoki kosila mpo eza nango biloko moko eyaka nango kaka na kati ya bato. Mais oyo eza ke ngai Ndenge Adimbi nabongwana, nakóma lokola ndeko mosusu, eza mwa pasi. Soki matokolo ekozala, ekozala selon bileko na yo. Soki mokolo wana mwa miso eza ya kokota ndambo, talela ata mosusu programme na yo osalaki, miso ekoti mpo na ata mosusu kokoso oza nango. Ekozala te ke miso no mbala moko leye bakomase yango evandi na lolenge oyo ozolingela wana na makanisi no ya kati te. Realite na ete na bamassage wana eza mosusu. Esthétique oyo bapesa biso, toza limité. Tosalaka yango, toyekoli yango, bacentre de formation ebimi ebele ebele, ezolakisa bato esthétique, ezolakisa bato esthétique. Mais esthétique oyo mpena oyo tozolobela awa, yango te vraiment oyo bango moko basalaka. Oyo ya biso awa eza na baconséquence ya mingi, ya mingi, ya mingi mpenza, mpo bapesa biso yango mpenza te na lolenge oyo bango moko basalelaka. Babombabomba biloko ebele oyo eza mpe ke tozangi na balolenge ya baproduit yango, tozangi na bisalelo nango. Nasala kaka. Nasala kaka mpo nga nde nazosala mbongo kaka nde liboso ozozwa. Réalité eza mosusu. Moni massage eza na baconséquence, surtout ya kibiso awa eza mpe na bakokoso. Ozomona moto mosusu ti azomasser oyo elongi bongo, ozotala ndenge azomasele na lolenge kutu bango mo batangiseli biso komasser ya awa na komasser ya mbunzu, maboko tobalanisaka ndenge moko te. Komasser ya matama na komasser ya kingo tobalanisaka ndenge moko te. Do eza na baplace mosusu toyebi ndenge tosimbelaka yango mpona koéviter kaka bakokoso wana. Mais ntina ndenge bapesi biso yango, toéviter kosimbela yango na lolenge wana nyonso, eza mpona nini? Mpo toza kaka na bakokoso ya koyeba balolenge yango ya malamu nyonso wana. Mpona nini? Bango bato bamemela biso balolenge elongo bani te oyo ekomi kosala biso bakokoso nyonso wana. Mpona koloba kaka ke eza nanu komizanga, nanu komisosola ete nazali na nga malamu, naza na nga kitoko, naluka na nga makambo te. Ndenge baloba na mokili ke naluka makambo te midi ya 14, ya kolukaka lolenge moko boye oyo ntango mosusu ozokanisa na makanisi mpo ebima na mosuni, oza nango te. Donc okomi na idée moko boye: ah, elongi nango oyo esepesanga, sikoyo nakóma lokwa artiste moko boye. Mpo nakóma lokwa artiste ana, fo nasala nini? Formation bazopesa na bacentre, bino mpe bozali na lolenge moko oyo bino bopeselaka formation. Est ce que boza mpe na centre? Biso toza na centre te. Biso tozolobela selon réalité oyo biso totangeli na bacentre wana. Totangeli na bacentre wana yango, tozolobela réalité wana. Mais na kotala lelo oyo ndenge tozongi na kati na cycle na semaine anza yango, moni tokomi kozwa, tozwi bososoli oyo ya komona ete biloko ebele na oyo biso moko tozwaka na oyo lelo bandeko mosusu bazotangisela bato ezobalana nango te, mpo baza na bacentre de formation moko te. Okomona bango kaka ndenge tozomona bango kaka na babalabala bongo, groupe ya bato baza wana bazosalaka salaka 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 oyo nini, centre de formation. Nakanisi nyonso wana ezokolakisa kaka toza na biso ya kokokela te, toza na ya kokokela te. Esthétique oyo ya solosolo etikala na ngambo na bango, po ete na ngambo na bango ti bamonaka biso na babalabala wana totandamaka tandamaka to mpe na balolenge oyo totandamelaka wana, bazomona biso kaka ke toza mpe kaka bana. Mpo na place babengi esthétique eza place ya mantsweki, eza lokola salle d'opération moko boye. Donc bobombami kuna, bozosala eloko moko boye oyo ntango mosusu moto soki abimi esengeli abongwana. Mais tala ndenge tokóma kosala yango wana na babalabala. Oleki, bomoni kaka bandeko basi bazolakisa bango mololenge, bandeko basi bazolakisa bango lolenge. Tozonga na kati na botata mokeli, tomituna biso moko ete lolenge wana vraiment elongobani, elongobani te. Biso lelo oyo, soki boyebi wana tozolimbolela yango bino bandeko na biso, eza mpona kotalisa biso bino ete tozwi boyebi wana na nzela ya nsiku na semono anza. Moto azali moto oyo tata mokeli asali na lolenge na ye, asaleli azali kitoko. Tata mokeli Nzambe, bandeko balandi. Matondo mingi. Oyo bandeko babengaka Nzambe, ye wana biso tobengaka tata mokeli. Donc akela, eh? Donc Nzambe akela. Matondo mingi. Donc lolenge oyo Nzambe asali moto, ayebi ete ngai Nengwa Dimbi nazala boye mpo na ngai Nengwa Dimbi. Eza mpe ndenge moko na bino bandeko balandi, ndenge bozali wana, bozali bino nyonso na kati na ndako, bokeseni na bakombo, bokeseni na lolenge bokesaneli wana na bilongi mpe. Donc moto na moto amisepela na lolenge oyo ye azali. Ameka te kokendekende na biteni wana mpo ete akende kolukaka kozala na mosusu. Lelo oyo toyokaka bato o te ndenge toyokaka o te bamikonzi bango ndenge baza wana basalaka bango bamassage mpo banunaka mpenza na kokoso to mpe ba konuna na bango na kokoso. Donc eza lokola neti basala bango bamassage, balolenge nyonso tomonelaka bato yango ndenge bazalelaka. Nzoka kote mosusu mpo tosololi na bango te, ta mosusu na mosika ndenge tokaniselaka. Or bamutu ndenge tolobaka ke non, soki azopema ne malamu, kopema malamu eza ke aza na ye bien, azolia na ye bien, makambo nde nyonso eza ya bien. Nakanisi konuna ne mpe kozala mpe pasi. Me tolobaka nini? Kokoso ememelaka mutu na konuna mbala moko. Ozomona bokeseni wana. Donc mutu na mutu aza na lolenge ne ya kitoko tata mokeli asala mpo na ye. Me kasi soki baeleko wana ozolekisa eke ezobalana te, yango ezosala bakokoso oyo tozolobela lelo, ete kobanda kaka loposo pembe aya na mabele na biso, lokola amemela biso kokoso ya bozangi, kokoso ya kokela, kokoso ya manso, nde yango ezokomisa biso lelo oyo tokende kolukaka bakokoso wana na baesthétique: nakóma kitoko mpo nazala boye, mpo nabakisa boye, mpo yango ezala esalisaka bato boye. Eza bongo te. Kitoko ya biso bayindo, tozalaka déjà kitoko kobanda uta tata mokeli to Nzambe asala biso. Matondo mingi, ndenge bimbi ndenge adimbi bauti kotalisa biso basoin de visage wana. Oza na elongi kitoko, okokende basali yo massage, odéforme lisusu koleka wana. Na ngonga wana okosala nini? Ndenge adimbi, tokomi mpenza kobenda suka na biso. Motuna ya biso ya suka oyo mpenza ezobenda suka ya émission na biso: na ntango ya kala, bakoko na biso basalaka mpe maquillage? Po tomonaka bakoko mosusu bazalaka na banzela banini, banzoloko, kasi maquillage bango basalaki mpo na nini? Biso baye ya lelo, différence ezali? Maloba ya mboka na bino. Matondo mingi. Toutaki kolimbola yango na tuna moko botunaki biso ete komibomba oyo loposo pembe ebengelaka ete maquillage, biso tolobaka komibomba eza lokola neti komizipa lolenge oyo yaki yo moko. Eza eloko mpe ya lelo te, eza eloko ya kala. Lelo oyo na ngambo na biso mpe bakoko na biso mpe bamibombaki to basemaquillaki. Me eloko nde tozoboya na ngambo oyo ya loposo pembe, baproduit na bango eza na baconséquence moko grave. Bango moko mpe bayebi yango, eza na baconséquence moko ya makasi oyo bango moko mpe bayebi yango, surtout oyo bango bayelaka biso na kati ya Afrique awa. Eza biloko ya kosalela te, me bango moko mpe bayebi ete oyo bango batindaka na Afrique eza mosusu, oyo bango moko mpe basalelaka kuna eza mosusu. Tala sikoyo lolenge oyo biso tozolobela na ngambo wana. Yango wana sikoyo tozongi na motuna ya nengwa ndenge bauti kotuna biso ete bakoko na biso mpe ya solo basalelaki ya bango mpe oyo ya bango lolenge ya komizipa oyo na loposo na lokota ya bapaya tolobaka ke non, maquillage, basalaki yango. Me lokola ezalaki ya bango moko oyo bango mo bamonaki ete eza mpenza na bakokoso makasi te, nde yango wana basalelaki yango. Me sikoyo ewumeli ntango molai, loposo pembe akambi mabele ya Felika, esali ete baoyo bayebaki bamakambo wana mingimingi, lelo toza lisusu na bango elongo te. Esali lokola neti na ngambo na biso tozalaka nango te. Te, tozalaka nango, ezalaka mpe na bakokoso ya makasi te na lolenge oyo eza lelo oyo, po ete bakoko na biso balongolaka bakiki oyo te mpo babakisaka bakiki moko boye. Bakoko na biso basalaka batatouage oyo ya lelo te, ke bazwi tatouage, bazwi baproduit, batie yo soki na lolenge nini. Oyo tobandaki komona na bakoko na biso, bazalaki kotiaka batatouage ya basi, ezali kozala ezalaki kolakisa kaka ke oyo aza mwasi ya kitoko. Baza kotia yango mpe mwasi nyonso tu te. Donc ndenge nautaki koloba ke komizipa to maquillage ezalaki kolimbola mpe maloba na yango ke oyo ndenge batie ye boye elakisi ete azali mwana mokonzi, oyo ndenge alati boye elakisi ete azali reine. Oyo ndenge alati boye elakisi ete azali fiance. Ndenge moko mpe na ngambo ya bakonzi ezalaka. Donc maquillage to mpe komizipa eza eloko ya lelo te, kasi mpasi eza na ngambo na biso na eleko oyo. Oyo bazopesa biso eza photocopie, eza original te. Oyo ya bango moko kuna bayebeli yango ntina, mpe bayebi ete soki atie neti balanti wana, tozoloba balanti, eloko bakotisaka na lisu awa, ntango ya kolongola yango aza mpe na lolenge ya kisi oyo eza ke ntango akotia ekopesa mpenza bainconvénient makasi te. Mais kasi na ngambo na biso awa, ntango yo ozwi yango, oluli yango, otie, ntango okolongola, olongoli, oyebi na yo te nini oyo okosala mpo ete nayeba na kosunga lisu ebatelama, oyebi te. Yango tozolobela ke maquillage to komizipa eza eloko ya kala. Bakoko na biso mpe basalelaka yango, mais basalelaka yango na lolenge ya kibobango oyo ekopesa bango mpasi te. Kasi oyo baloposo pembe bazokomemela biso eza yango te oyo bango kuna basalelaka, eza yango te. Matondo mingi ndenge adimbi émission na biso mpenza ebendi suka na yango. Conseil nini oyo bokopesa na bilenge basi to bamama ya Felika? Matondo mingi ndenge na biso na kopesa biso maloba. Solo toza kotalisa kaka na mokuse mpenza na lombango, toza kotalisa kaka na bandeko na biso bayindo ete surtout mingi na eteni ya mwasi to ya bomama, oyo biso na religion africaine tobengi nengwa, ete tomilinga nanu yambo kozala nanu kiboyindo to kibongai. Soki na koloba kiboyindo to kibongai, eza komiyeba nanu yo moko oyo ozali, linga yango bongo. Kolinga te ke oyeba na kobongola lolenge oyo yo ozali, oyeba na kolanda lolenge oyo ya bandeko mosusu, eza malamu te na miso ya Nzambe, eza kokorige Nzambe. Sikoyo yo moto na kati na mokili ya mosuni to mpe na mokili oyo oyeba na kokorige Nzambe, tala bakokoso. Nde na ntina wana na kosenga bino mpenza bandeko, bosalela vraiment matoi ngambo wana oyo ya koyeba na koluka komidegizaka ya kotiaka babote. Toyeba na kozwa mpenza mokano ndenge mpe biso ya bino ndeko tozolobela bino, tozalaki mpe na ngambo wana. Lelo oyo tozwi bosolo yango na nzela na esongi ya nzila fumukusu kianza mpa na Ngola, tomizongi bato. Sans maquillage nazovivre, sans maquillage naza kitoko, nazaka oyo nazali yo, nabongwani te. Nazongisi matondo mingi na ngambo na bino. Matondo mingi ndenge adimbi invité na biso atelisi biso ete esengeli na biso tomizongisa naturel. Baproduit chimique wana eza yango ya ntina te. Maquillage epesaka nango mbongo te, epesaka nango libala te. Il faut tozala naturel, totika kokorige Nzambe. Émission na biso ebendi mpenza suka na yango. Ndenge adimbi, bopesa bandeko mibale mbote bisika bazali. Matondo mingi, pesi bandeko ebele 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 bayebi biso bambote, to mpe banengwa nyonso oyo ya religion africain, topesi bango nyonso bayenge. Tosukisi na biso. Matondo mingi bandeko balandi, wana ezali pene émission ya biso Monzele ebendi suka na yango. Soki tosali yango te, seke toza motema mabe. Tozongisi matondi na équipe technique oyo basongi biso mpo tokomela bino na mokolo ya lelo na bandako. Tozongisi matondi epai ya Cordon Kivuya, topesi mbote epai ya bangunza ya Fumu Kimbangu. Kimia ya balongo ezala na banso. Tokutani mikolo mizali koya.